Yeah. Ok. Alors, Bible Lobby, merci. Merci Bolim Sapon à moi. Bah, désagrément Oyo. Bah, Biloko Oyo. Tu bandis en a sima. Comment ça contrôle? Et ça facilité technologie. Bon, bah, Biloko sous ton santé, na série public. Bon comprendre. Ouais, merci. Alors, passage de tout autant les hommes de la Bible, Jésus-Christ, Zalakina, bah, disciple naïe, na Mukanda ya Marc, chapitre 4, na verset 35, tina 41. Il y a texte Oyo, Toyebi yango, texte Oyo, Toyoka yango, mais Nzambe a checké na mutema na ngai, na période tout ça na confinement, na période tout ça na épidémie, na ko partager, na bino nyonso. Alors, Bible Zoloba, Jésus-Christ a renvoyé qui foule. A renvoyé foule, mais ba disciple na ye. Ba juillet, ba kote na boatu, pe ba bandi ko kende na ye. Bible Zoloba ta ba bandi ko kende, ba kuma na kati ya mai, mupepe na mbonge. Nzamba pambola yo pasteur Charles, Nzamba zala na yo sikozali, Nzamba pambola ma fille Rachel, Nzamba zala na bino pambola bino. Merci vous à connecter toujours. Bible zoloba bazwa ki Jésus ba badi ko katsa na mai. Ba koma na katsa mai Bible lobi esala ke mbonge na mai badi ko kota na boîte. Mais Yesu azalaki kolala na boatu, na coussin, na kobe. Lukola menace mupepe na mbongo ezalaki makasi, babundanaki ndenge nyonso basali nyonso simbi te, balamusi Yesu, mpe bayebisi nkolo. Ezali kotungisa yo te, tozokufa. Balobi ntango nkolo alamukaki, apamelaki mupepe pe alobaki na mai kimi ekotaki pe abalolaki pa badisiple ayebisi bango mpona nini bozobanga wapi kondima na bino. Ekamisaki bango balobi oyo aza mutu nini oyo mupepe na mbonge ezali kobanga. Amen. Amen. Ok. Nakanisa passage oto stotanga yango to stoyoka yango to sto partager na ombalebele. Mais Nzambe nga ko lobela biso eloko moko po ebenda attention ya peuple de Dieu nyonso. Eloko liboso Bible zoloba ezalaki na pokwa le soir. Ezalaki na pokwa oyo Yesu ayebisaki ba disciple na ye bakatsa na ngama. Pourquoi ezali tango oyo mutasa salaki mutakomi fatigué, pourquoi ezali tango mutasa lembi, mais Jésus-Christ ayebisi bango tokende ngambo mususu. Mutu nyonso na vie akomaka na pourquoi ezali tango mutu alembi, asa sali, akomi fatigué, alembi na pokwa ya vi na yo na tango na vi na ozomona kokomi na suka olembi nazosenga na yo omitika na maboko ya Yesu. Yesu aza na baprojet, aza na makambo malamu. Tango bato balembaki tango bato bakomi na pokwa ayebisa bango tokatisa na ngambo mosusu. Tango na vi na yo ozomona bamakambo ezokende su bien te, tant on a vu nos se sentir comme fatigué, il faut changer ngambo. Ok, n'est na ngambo mususu, vous avez comme ça que ça. Cela veut dire quoi? Il y a des fois, to kangama na position moko. Nous avons besoin de changer pe ba position, to kende ba position mususu. Alors, Bible le dit, Yesu a renvoyé qui foule. Azoi kaka ba disciple na ye po ba kende na ye na ngambo.
soki oza na kati église eza malamu te kozala na foule. Foule ezali incognito, moto ayebana te. Bato Yesu arenvoyaki bango bakendaki sans Jésus. Bazongaki sans Jésus. Mais ba disciple bazalaki na Jésus. Disciple ezali moto alandaka mate ya malakisi ya maître. Bato mingi baza na kati église. Mais ça ba incognito, baza foule. Bazalaka na nkolo te. Bavandaka na nkolo te, basalaka na nkolo te, baakompagnaka nkolo te. Nzambe ana posa to accompagner partout akozala tozala na ye. Tozala bato tokolanda Yesu. Tozala foule te ngana lingana ba problème te na yaka so na sambel na ngana bibi na ke. Non. Nzambe, Bible lobi na Apocalypse, il a fait de nous les royaumes des sacrificateurs. Biso nous to benga mi to servir ye, to se sacrifier pour na œuvre na ye. Ti foule bazonga ki wana. Soki bakutana na likambo na ko intervenir. Tout le monde va disciple bazalaki na Jésus. Tout le monde va disciple bavandaki na Jésus. Yango wana tango likambo yaki nkolo eba ko intervenir na vie na bango. Bible lobi foule zongi mais ba disciple ba memi Yesu. Tala erreur ba disciple basalaki. Bible lobi il les menait eza erreur. Bango ba memi nkolo. Pona nini bango lokola bazalaki ba péché. Bango lokola ba yebaki domaine ya mai. Bamona ki wana eza domaine na bango. Ba memi kolo linga ba bango ba linga tambulisa nkolo. Eza erreur na vie. Soko zali disciple à Jésus-Christ. Domaine nyonso ya vie na yo, il faut otika nkolo atambusa yo. Na domaine nyonso ya vie na yo, okoki kopona te ke oyo ngana kosala oyo natikela Nzambe. Non. Pesa Nzambe domaine nyonso ya vie na yo. Bakotisaki Yesu na kati ya bwatu. Bwatu ezali image ya temple. Eza image ya église. Eza image ya bomoi na biso. Pona nini alobi boye? Po batu nyonso bakotaki na masuwa ya Noé babikaki. Mutu nyonso pe azokota na kati église azobika. Bamemi Yesu bakotisi na kati ya bwatu na bango. Lokola bango nde bakaya kotambusa Yesu. Yesu alali na ye. Yesu osala ni puisque bino bozo tambusa. Na kati ya vie na yo. Soko kotisi Yesu na bomoi na yo, tika ye atambulisa vie na yo. Batu mingi bakotisa Yesu na bomoi na bango po Bible ezoloba nzoto na biso ezali temple ya Molimo Mosantu. Soki tokotisi Nzambe na motema na biso na ndaku na biso, il faut topesa ye pe ba domaine nyonso ya vie na biso. Soki akoti na ndaku, soki mutu akoti na ndaku, eza na ba chambre, chambre ba parents, chambre ya bana, chambre ba visiter, toza na ba toilette, toza na ba cuisine, toza na marquise, toza na ba bisika to bomba ba biloko na ba armazen. Eza na ba domaine mususu bato bakotsaka mupaya facilement. Eza na bisika mususu bakotsa mupaya te. Mais nazoye bisa yo soki okotisi Jésus Christ na nzoto na yo ezali temple ya Molimo Mosantu. Tika ye akota na ba domaine na yo nyonso. Amen. Amen. Est-ce que vous allez est-ce que vous allez? Amen. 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 Kotisa Yesu na ba domaine nyonso ya vie na yo akota. Ezane loko moto ko ba ke oyo na pesa Yesu wana Yesu mwaete. Lokola Pierre, Jacques, na Jean, na André, bazalaki ba péché, ba monaki wana eza domaine na bango. Yesu lokola yaki mwana ya charpentier, ba monaki ye ba makambo etali ya ba bwato etali ete. Non, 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 non. Na vie na biso so to kotisi Yesu na bomoi na biso, totika a kota a progresser.
na bakwen nyonso, akota na badimension nyonso ya bavi na biso. Tokoki kolimite Yesu na bisika mosusu te. Nzambe apambola yo Rose Afonso Panzo. Nzambe apambola yo Nushka. Nzambe azala na bino nyonso boza connecte. Nzambe apambola yo Nzeza. Nzambe apambola yo Manu Coquette. Bolanda mateya o très bien. Soko kotisi Yesu na vi na yo. Domaine nyonso ya vi na yo il faut kota. Tikela nzela kota. Bango bamoni bamema Yesu. Bamemaka nkolo te. Nkolo nde mutu amema yo. Nkolo nde atambusa yo. Lokola bamona ete bango bakomema nkolo. Nkolo alali na ye. O soki nkolo alali na vi na yo eza catastrophe. Domaine nyonso ya vi na yo il faut nkolo akota. Ezala na libala na yo. Ezala misalo salaka. Ba projet ya vi na yo. Famille na yo. Nyonso ya vi na yo na niveau spirituel. Jésus fa kota. Ezana eloko moko te yo banda kosala obombela Yesu. Bible elobi na biso na mukanda ya Actes des Apôtres. Nzamba pambolo pasteur José Mako. Bible zoloba na mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 27. Na verset 10 tina verset 26. Paul, il fallait se comparaître na César. Bakangaki ye na Rome, pe bazomema, bakangaki ye sika zalaki pe bazomema na Rome. Na masuwa bakotisaki Paul. Paul ayebisi chef ya basoda. Abina ba on a moni voyage zo sala et aux malamu te, il fallait tokende boye te. Bible elobi chef ya basoda Benoti Nzamba pambola yo. Chef ya basoda a préféré koyoka pilote capitaine ya masuwa olia yoka mungongo ya Paul. Or Paul ayebisaki ayeba ko prévenir que voyage za malamu te selon révélation Nzambe, selon le Seigneur. Mais chef ya basoda a préféré yoka capitaine ya masuwa pour capitaine ya masuwa mesana ko sala voyage a mesana ko tamisa masuwa. Tango bandi ko tambola Bible zoloba mupepeye beti masuwa. Capitaine lokola yeba ba technique a changer système. Bible lobi mupepe moko yaki komo nango Herakilon. Et uti na est. Au lieu de na sud non, monsieur uti na nord. Tourbillon. Masuwa bandi ko tourner lokola hélicoptère. Masuwa bandi ko tourner lokola paka. Vertige. Même boussole bazala na bazoya basute nord ezala à côté ni. Mobulu esali bango. Bakomi ko zwa biloko bazali na masuwa bakomi ko bwaka na mai. Po masuwa koma pepele. Mobulu ekomi kati na bango Paul ayebisi bango na pekisaki bino. Il a fallu boyoka nga so boyoka kanga. Perto to suite ngato zwango te. Basala 14 jours baliaka te. Jeune moko bakana kite. Ayebisi bango Paul azwi contrôle masuwa bina ayebisi no sikoyo. Nzambe onga na salelaka atindaki ange na yebisanga ke mutu akufa te. Biso nyonso tokobika me masuwa oyo epanzana. Boli ya bozwa makasi. Baye kondimela Paul na retard. Nzamba pambola famille Victor. Nzamba pambola yo Innocent Bampu. Papa Paris, Nzamba pambola yo. Baye kozwa na retard conscience. Basi basala ki perte. Batu mingi bakozwa perte na vie na bango po bazoyoka Nzambe te. Bazoyoka basali na Nzambe te. Bamakambo ezoleka na lelo na mokili. Nzambe alobelaka biso yango. Avant novembre, Nzambe ayebisaki biso yango na décembre, Nzambe ayebisaki biso makambo. Même nga nayebaki te kozala na niveau eza lelo boye. Olie bango batika Yesu atambusa masuwa. Bango bazwi Yesu bapesi ye coussin alala. Nzamba ko kolala ke na vie na biso.
Na domaine nyonso ya vie na yo nzambe ezala vivant, nzambe ezala présent, ezala pona libala na yo, ezala pona santé na yo. Ozomi pesa mingi na ba minganga, olo se confier pa ya muto abikisaka Jehovah Rapha. Nzambe apambola ko che like pa na yo, che likia na musala na yo. Bible zoloba soki nzambe azotonga te ba otonga na pamba. Bazalaki cirque no tozana toyebi ko dominer o ezali mai o eza domaine na biso eza erreur mayele na biso liboso ya nzambe eza liboma bakalkile na biso yango naki eza ya nzambe balobi yesu alalaki nde na coussin or nzambe ata alali na coussin lokola aza wana aza eloko ebikisa bango yango wana nkolo azalaki na bango na vie na yo soko kosala erreur mais eloko moko kobosana te nzambe azala na yo kotika jamais nzambe azala absent na vie na yo partout kozala ifo nzambe azala bible elobi mupepe na mbonge ebetaki na mai mais yesu azalaki kolala na coussin maître azalaki kolala basalaki erreur tango bamoni menace eleki makasi balamusi nkolo bien aimé yoka ngai na vie na biso soko osali kaka erreur na domaine moko ya vie na yo oisole nzambe satan akoprofite ennemi akoprofite yango na badomaine nyonso ya vie na biso jamais kotika nzambe azala libanda na likambo moko te ya vie na yo kotiaka nzambe libanda nyonso okoluka osala il faut yebisa nzambe il faut bondela il faut présenter yango epa nzambe erreur basalaki esalaki ke mungu na profite atindi trouble eza nini trouble ezali bebebi tourbillon eyaki ebetaki bango tourbillon eza lokola trouble vertige esika tourbillon ezali désordre ezalaka oui diable aopéraka esika désordre ezali mpo moyen moto azala concentré kozala te okoyeba suli te likambo oyo euti wapi mpe ezokendela ndenge nini diable aopéraka mingi na mobulu mpo soki mobulu ezali contrôle kozala te bible elobi deuxième des choses abandaki kokotisa baflow flow eza bamai ya mike ebandaki kokota na kati ya masuwa oui soki esika wana désordre ezali diable akomi koopere na désordre aokotisa mbala moko eloko ya monene te diable bana koprofite kokotisa biloko ya muke wana eza mokili te bamakambo mike bandi kokota otikaka koyoka bamisika mokili ekomi kozonga ozongeli kotala bafilme mabe bamakambo mike mabe ya mike bandi kokota malembe otikaka komela okomi komela ozongeli masanga muke nyonso wana azokotisa yango malembe mpo asala nini mposa ya diable ezalaki azindisa masuwa azindisa nde nalobaki na bino masuwa ezali image ya nzoto na biso eza image ya temple bible nzoto na biso ali temple molimo santo mpo nini nayebi masuwa eza image ya nzoto na biso mpo bato nyonso bakotaki na masuwa ya noe babikaki yango nazozwa nzoto ya moto lokola image ya masuwa abandaki kokotisa biloko ya mike mpo azindisa bango soki omoi na bomoi na yo bamakambo ezosimba te tala eske jésus na yo azali ya kolala to aza ya kolamuka mpo nzambe na biso yesu azoloba ti ntango oyo mon père agit et moi aussi j'agis soki bamakambo ezosimba te na vino il y a des fois jésus aza ya kolala mpo na nini azosala te luka olamusa jésus na vi na yo bible ezoloba balamusaki jésus bango nyonso bible ezoloba tous ceux qui invoqueront le nom du seigneur seront sauvés ntango babelelaki yesu ntango balamusi nkolo alamuki eloko nga nasepelaka na nkolo na biso abandaka na kopesa solution
nzambe na biso abandaka na kosambisa te, abandaka na kotuna te, abandaka na pesi solution na problème. Aza réponse ya ba problème na biso nyonso, azali solution ya ba problème na biso nyonso. Yesu ntango alamukaki mpona kopesa solution, abandaki na kosambisa bango te. Bible elobi Jésus akotami bango na action, amenasaki mopepe eza image ya baesprit. Babiloko mosusu na bavi na biso ce sont des esprits oyo ebomami na nsima, oyo ezononga baproblème toza nango, oyo ezononga bitumba toza nango, oyo ezononga minyoko toza nango. Amenasaki mbala moko mopepe, mpe Bible elobi alobelaki na mai. Amenasaki mopepe mpo biloko wana eza makambo baesprit. Banégociaka na baesprit mabe te. Ntango makambo malamu bamakambo ezomarche bien te na vi na yo, Bible elobi résister au diable. Ennemi ayokaka kaka langage ya violence. Yango na Jésus abandaki na komenace ennemi. Et puis alobaki na mai. Pourquoi? Nyonso oyo nzambe asali eza na matoyi eyokaka. Eyokaka liloba na nzambe. Soki kutu Yesu azoba, l'heure vient et elle est déjà venue, où les morts attendront la voix du Fils de Dieu. Même les morts bayokaka. Bible elobi alobaki na mai. Nyonso evandaki kimia, nyonso eyokaki. Soki tokotisi Yesu, tobengi Yesu Masiya na vi na biso na baproblème na biso, ako-intervenir. Kola bandaka na kopesa solution nsima nde aye kokorige bafaute. Abandaka na kosambisa bato te. Tala des fois badisciple, eloko nde esali badisciple bakutana na makambo bokutana nango. Première des choses, bazalaki na kobanga la peur. Yango eloko bakotisi biso na mokili lelo, bato nyonso tozobanga banga partout, bato baza bazobanga, bato bakufi autant, bato baza contaminé autant. Longola kubanga na vi na yo. Bible ezoloba la peur n'est pas dans l'amour. Kobanga ezate na bolingo. L'amour parfait bannit la crainte, car la crainte suppose un jugement. Bana na nzambe to banga satana, to banga nzambe to banga so satana. Muto bi to bengi to banga ezaka nzambe, to ko banga nzambe te to banga so satana. Non. Bible il nous a donné l'autorité de marcher sur les serpents et les scorpions. Liloba na nzambo e lobama ezali ba masapote. Eza esprit pesa vie. Liloba nzambe eza solo. Ba disciple bazala ko banga yango pesa ki ennemi avantage sur bango. Longola ko banga kati na yo. Eloko nyeso yela biso koleka. Esale lote. Muto asalaki mokili yende muto azala makoki pe ya kodétruire mokili. Satana azana droit te a détruire mokili. Mutu moko ta mokili oyo aza na droit ya kodétruire mokili aza te. Muto asalaki mokili yende muto akoboma mokili. Eza nzambe muto abomaka mokili na ntango ya Noel abadinisaka na mai. Nzambe nde atumbaka Sodome na Gomorrhe. Totanga na banal nyonso toza na ba mikano so na mokili. Nani asa détruire? Muta akoka te. Ata bokoki bom na Hiroshima na Nagasaki. Hiroshima ezali, Nagasaki ti lelo ezali. Muta akoboma mokili aza te. Ya to longola kobanga. Nzambe afixa fin du monde. Fin du monde eza na maboko na ye. Nzambe alobaki avant ba événement ya ba antichrist salama, il faut église ça l'enlever. Et donc quelque église ça l'enlever. Aussi longtemps église ça n'a enlevé te. Fin du monde déjà te. Ya mwana to kitsa mitema buisa mbundu. Mitema na biso ntungisa mate. Jésus-Christ a dit que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Tondi melanzambe, mitema na biso ntungisa mate. Nan to comme na fin du monde te, mokili nan esuki te. Et puis mokili ko suka te po eza soki bato ba fondé sur makambo non. Zana kimia. Toza na fin du monde te. Ba signe Yesu apesa ki. Tanga zo pesa ngalobi bo se troubler te.
Bo s'inquiéter te. O eza ba bilembo apesa ki biso na église to sepela. Pon nkolo na biso alinga biso sa yebisa biso makambo. So bato mokili ba yebi te biso to yebi. Jésus yebisa bango passons à l'autre bord. Ayebisa bango te toko kukufa. Oyo nkolo aloba yango ekokisaka maloba ya nzambe aloba yango ekokokisama na bavi na biso. Longola kobanga kwa kati na yo. Deuxième obstacle bazalaki nango o ba disciple ba nango défaut na bango mi ba ezalaki la manque de la foi. Yesu atuni bango où est votre foi? Basalaki crise ya foi. Bien-aimé, batela foi na yo. Batela foi na yo. Batela kondima na yo. Mutu akosa yo te. Simba kondima na yo. Amen. Allô. Batela kondima na yo mutu akosa yo te mutu. Amen. Abungisa kondima na yo te. Ba disciple ba perdaki foi. Ba disciple ba perdaki foi. Basalaki crise ya foi pona problème oyo elai bango. Ba makambo zo komela biso batu mingi bazomona lokwa nzamba tiki bango non. Alobi je ne vous délaisserai point et je ne vous abandonnerai point. Nzambe akotika biso te azana biso. Batela kondima na yo. Ba makambo zo mona eza mopaya eza visiteur e okende. E lekana. Nzambe azana biso. Promesse ya Nzambe ezalaki mpona bango tokatisa na ngambo. Et puis Yesu ayebisaka bango akokufa na ekulusu. Akozala crucifié. Aloba na bango teke liwa na ye akosinda na mai. Elingo bata mbonge telemi ata mai mipepe ye. Eboma ye te. Lokola zana biso. Soki Nzambe ayeba ye ke fin du monde osala ba promesse apesa wana ne kokisami te. E kokisama ndenge ni. Akomba mutu lokuta. Yebaka ba promesse Nzambe apesa biso kino ekokokisama. Lokola ba promesse na ne kokisami te. Jamais fin du monde osala. Zala ferme. Simba maloba oyo kola lobaki. Yesu alobi na bango tokatisa na ngambo. Bango bakomi kobanga. Bango bakomi koganga. Non. Promesse ezalaki na ngambo. Promesse ezalaki na kati ya mai te. Elobi te tozina na kati ya mai. Longola kobanga. Mbala mingi na yebisaka bino na église. Même boutique na yo. Etikali na nini nzanza moka sardine. Na kilo moka mungwa. Kokanga yango te. Nzamba za nzamba miracle. Aosala. Amenasaki mupepe. Amenasaki mai. Kimi ekotaki. Na yebisi yo soko lamusi Jésus Christ. Na vie ya prière. Ou lamusi Yesu kati na bomoi na yo. Kimi ekokota na bomoi na yo. Bakoma ekomituna oyo nani. Ba disciple balobi oyo nani. Mupepe. Na mai ya mbonge. Ezotosa. C'est le créateur. C'est le créateur. Yesu batosaka ye na mipepe. Yesu batosaka ye na bambonge. Yesu batosaka ye na bamai. Il est le Seigneur des seigneurs. Il est le roi des rois. Pona nini mai tosaka ye na mbonge po aza le créateur. Yene mtakela yango. Azali chef ya armée céleste. Yesu nazote ya bino. Alobi ngai naza ya na bino. Aza grand frère na biso. David alobi même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Pourquoi? Car tu es avec moi. Po nzamba zana soki nzamba zana yo kobanga te. Bien aimé, on peut se donner une illustration mibale avant la kata mateya na ngai. Mukolo mususu ba touriste bake na montagne ya Himalaya. Tant bakomi na montagne ya Himalaya, acrobate mo wakangisa singa na ngambo ya ngomba mususu na ngambo ya ngomba ba touriste bazalaki.
amati likolo singa bandi kotambola pa akati tina ngambu auti na ngambu mususu azongisi likolo singa na tina ngambu mususu bato bandi kobetele maboko babi en tout cas oza danger azwi brouette atamboli na brouette na singa tina ngambu mususu azongi na oso tina ngambu azwi saki moko ya 80 kilo atie na kati ya brouette akati na ona singa na ngambu wana azongi na bato so babeteli maboko babi en tout cas oza danger abi nani oyo alingi amata na kati ya brouette komsa nga na ye tokatya na singa tokenda ngambu mosusu bato batali profondeur ya montagne wana ezalaki ya plus de 100 mètres ya altitude babi nani yango akemata na brouette oyo so tokwei abi me bino oya siri na okatya na ozonga mutu moko tandima ye komata na brouette bakatya na ye me garçon mo azali na fula alobi ngai na ndimi tokatya me nga na omata na brouette te na omata na mapeka na yo amataki na mapeka ya acrobate wana acrobate akati sine na singa tina ngambu ntango bawuti na ngambu kuna babandi kozonga bible elobi bato bakomi kobeteli maboko batali elongi ya acrobate wana na jeune homme oyo amateleki na mapeka bilongi na bango mibale ekokani ntango bakomi na ngambu baye kokomprendre azalaki mwana ya acrobate wana babi jeune homme obangi te omati te na mapeka na bi naza siri mpo aza papa na ngai papa na ngai akokondima te ngai na ye tokwea na libulu oyo tokufa nazali na confiance na ye eloko ezozanga bato mingi yango wana confiance epa ya nzambe oyo nzambe aloba yango oyo ekokisama ayebisi badisciple passons de l'autre bord tokende na ngambu mosusu babandi olela na nzela nde tokomi na ngambu te tokoma ese komaka na ngambu te bakomaka na ngambu abikisaka moto ya liboma mpe bazongaka zala na confiance wana oyo nzambe aloba mpo na vi na yo ekokokisama ata omoni mbonge ata omoni mipepe ata soki bamakambo ezosala lokola osimba te zala na confiance ya nzambe wana zala na confiance ya nzambe nzambe aotika yo te nzambe akoabandone yo te zala na confiance na ye simba kondima na yo kokosa kondima na yo te oyo nzambe aloba mpo na yo kosalama exemple ya suka avion moko ezalaki kotambola ezalaki kotraverse na bazone ya turbulence biloko bandi koningana na kati avion bamaske oyo batiaka ya mpona korespire bandi kokweya tout ça bahôtesse de l'air bakomi en panique bato nyonso bakomi na panique ezalaki na jeune homme moko azalaki na première classe akiti kiti na ye atie baécouteur na matoyi azoyoka musique na ye bahôtesse balamusi ye babilamuka bongisa kiti na yo omoni to na danger atuni bango nani azopusa avion bapesi ye kombo abi aza papa na ngai ayebi ke ngai naza awa akiti kiti na ye akontinue na baécouteur na ye avion ekei etraverse zone ya turbulence bato babotesi bazongeli babi yo bangaka tabi na kobanga nini papa na ngai ayebaki ngai naza na première classe lokola ye moto azomema avion nazalaki si ata toleki na bazone ya turbulence tokopase yango mpe tokokoma bible elobi même si tu traverses la vallée de l'ombre de la mort avec toi je serai mpo na nini obangaka frère na biso ale moloto mpe asonama aloba ata mabele fungwami bipai na telemi na banga te oyo asimbi nga aza makasi kombo na ye yesu kristo oyo alobi nde yango ekosalama mpo na ngai yango wana yebaka oyo nzambe aloba mpo na yo yango ekosalama ata mokili eboyi kondima oyo ye alobi nde yango wana zala na confiance ya nzambe tika nzambe apambola bino bamipepe oyo ye bambonge oyo ye eleka
tobelela Yesu nazo sepela pour dimanche ezoya ya dimanche ya Pâques ya dimanche ya passage tokolekana tokatsa sacrifice à Jésus eza pamba te Amen. tokotraverse Yesu abi tokozala biso moko te tokozala naye tika nzambe apambola bino bon dimanche tosambeli biso nyonso nzambe na lola nzambe na nguya nyonso nazongisi merci epai na yo mpona parole opesaki ngai nayeba kotransmettre na libota na yo nayeba kotransmettre epai ya peuple na yo tika oleka na kopambola libota na yo tika oleka na kopambola bana na yo na bakwa nyonso bazali grâce na yo ezala likolo na bango pesa makasi epai ya baoyo balembaki sunga baoyo balembaki zongisela bango ya mingi nzambe tika liloba na yo ezala accompagné na Saint-Esprit esala na bavi na bango na kombo na Yesu Kristo oyo azali mokonzi na biso. Amen. Que Dieu vous bénisse. Votre serviteur, votre papa, votre frère, Pasteur Roger. Amen.